Misunga. Ah! Hey, pourquoi linga linga la pour la santé moine? Mon fils, pour ma santé, Misunga. Ah! Pourquoi linga linga la? Bandeko, Misunga ezali kokate la mutulinga la te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batunyos. Employé to non employé mutu nyoso oyo akokika ka contribuer na mbongo mukie na fin du mois pour être mokoro kobela Misunga ezwa soin na ye na ba hôpital nyoso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakokiko traiter yango awa na Congo te, Misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to N. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo Misunga ezwa ki charge na ye pona ba soin, Nzambe akamati molimo na ye, Misunga akosokipe na mort na Corbia. Ate bandeko bazali libanda, bakoki ko adere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwa ka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na Misunga, ta santé c'est ta vie. Merci po bozali ebele ya kolanda info 26 ya mokolo na lelo jeudi 6 février 2020. Tikato fongola ba information na biso na politique wapi. Premier ministre belge oyo aza na Kinshasa ayamba maki lelo epa ya président Fachi. Kandenge ezalaki annoncé ke mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akobeta bongo kati na premier ministre belge ezali bongo Sophie Wilmès Bondimelangai ke chef ya gouvernement belge akitaki bongo na palais de la nation awa na Kinshasa na 11h wapi sima parade d'honneur abetaki kati na mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo wapi basolaki na ye masolo ebele o etali bongo reprise effective ya relation belgo-congolaise oyo et cela qui bongo bambula ebele ezala ki tsusu penza penza malamute surtout que tango pe mokonza mboka na biso azala ki bongo na Belgique na septembre 2019 ayeba ki pe kosolola o etali bongo masolo ya deux états o ezali bongo Belgique na République démocratique du Congo surtout que bondeko pe bomoko na bango ezali ya kala depuis bakoko na biso wapi pe mokonza mboka azwa ka décision ya koyeba kofungola o ezali bongo maison Schengen oyo esalaka pe mikolo ebele ekangamaka. Mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na chef ya gouvernement belge Sophie Wilmès boyebake babetaki pe kati na masolo ebele o etali bongo République démocratique du Congo na Belgique boyende ezalaka. Chef de l'État Félix Tshisekedi ayambaki champion du monde ya boxe na cité ya Union Africaine. Le 4 février, Bondimelangai qui est chef de l'État, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, ayamba ki bongo na audience na cité ya Union Africaine, Congolais Ilunga Makambu Junior oyazali bongo champion du monde na boxe catégorie lourd léger version World Boxing. Oyo wapi ayaki epa ya mokonzi ya mboka pona kopesa ye ba merci ebele na kotala ba effort oyazali ko fournir pona koyeba ko promouvoir port ya République démocratique du Congo notamment oyazali bongo boxe. Na maloba na ye champion du monde Junior Makambu aloba kibongo azali fier na koyeba ko honorer o ezali pays na ye na koyeba ko remporter o ezali bongo couronne mondiale pe azanga kite ko remercier chef de l'état na ndenge assista ki personnellement na combat oyo wapi et encourager ke lisusu makasi ayeba ko beta pe ko remporter o ezali bongo ceinture mondiale tala oyo mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azali ko sala na makambo etali sport bondi melangai ki ezali kitoko makasi poso ki tozongi mwa sima muke boko mona ke azalaka pe na stade de martyr na match ya leopard pona kutia bango poa pe leopard eyebaka bongo kogagne pe tokendaka na coupe d'afrique boyende ezalaka eyokani boyeba ke mpona non-respect ya code ya mosala gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentiny Ngobila a suspendre 11 bourgmestre ya ville ya Kinshasa bino pe ba oyo botikali ete ya bino. Bakoma ki kosaka na mingi bakoma ki na maseki na poste oyo bazwaki lokola ba bourgmestre ya ba commune bondi melangai ki Gentiny Ngobila mbaka gouverneur ya ville ya Kinshasa lokola atikela ki bango mwa temps
bango bakansa ki ke ezali likambo ya maseki na yango lokola mokonzi mboka yemoko Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi esi alansaka opération ya Kin Bopeto pe gouverneur ya ville Gentilly Ngobila atiela ki yango mayele kasi ba bougoumestre mingi bakoma ki na bango kobunga nzela kosala G bakoma ki na ba non respect ya ba code ya éthique ya travail yango bondi melangai ki Gentilly Mbaka Ngobila azali kosala susuma sekite auti ko frapper fort 11 bourgmestres bazabongo suspendi na ba poste na bango po na non respect ya code ya travail ya koyeba kosala musala na bango ezali ba bourgmestres po ba bourgmestres mingi batika na bango ba wenze ekoma na ba balabala babosoto ekota na ba commune na bango ba longola kate malgré opération ya Kin Bopeto ezali kasi bango baki pakala bango te bakoma na bango kaka kuvanda kana ba bureau musala moko ezali te kaka kuzelaka bambongo ya ba matanga na ba commune kuzelaka bambongo ya ba taxi ya ba wenze na terrain bakitaka te yango gouverneur ya ville a frappé 11 bourgmestres donc bango bavana na ndako dossier na bango ezali ya kotalela pe ezali ya kozimele na yango awa tovali ko benda 13 bourgmestres o batikali matoi basala keba po aulo wala tango yaka eba nakate bo fungula misu pe bo sala musala po Gentilly Ngobila Mbaka gouverneur ya ville azali suko sala masekite na likambo o etali surtout propriété ya ville ya Kinshasa po yango nevali miroir ba konzinyoso bavandaka awa na capitale donc Kinshasa esengeliza la peto yo bourgmestre sala deja keba po aulu wala tango yaka elobakate wo tulubakite tulubi Yangia Maweranson Félix Wazé kwa mukwa bongona Aïda bobete la biso nanu lisolo ya mutualité misunga mutualité misunga yomoko misunga tokate mutilinga lete jake yomoko misunga nga deja na chadewe ne leza bwe na koke na nga tirki swag nga na swag mame na sale fona kwa maladi na be la kaponga nasi na chadewe la pétorie grâce Mandela. Voilà, Misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière, quoi. Donc, ngai na sina sabiri, et puis, misé na matou, basa pe kuna, na kusenga, bukende kuna, parce que ngai mou na sina sabiri, na ba misé na ngai, Misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière. Misunga, Misunga, ils allient mutuel na biso ya santé. Ngai mou kuna ba misé na ngai, tout ça déjà na katia Misunga. Misunga, ils opèrent ça aux soins. En cas de problème dans Mboka, so pe sengye bi malibanda et bi misio kaka. So ki kaka opesi 5000 francs, mutualité misunga et ko zongi sa santé na yo pepele. Bongo la miso! Mwene! Fongo la misu omona, pe fongo la matoyi oyoka, sango ya mituel misunga oyo e yelibino, bakongole nyoso oyo, bobela kaba maladi ya ndenge na ndenge, oyo bozali pe, na makoki ya kozoba soin de santé te, ezala awa na mboka na biso, tope na libanda ya mboka na biso. Pona yango, esengeli koyeba kakake, na... dollars na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soins de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki te akende kozwa soins de santé na libanda ya mboka tala ndenge mutuel misu nga ezwake en charge na nyoso ko banda Kinshasa bino moko botala ndenge azali ko mata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondi melangai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mutuel misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kute zate ebongo check up na ye na Afrique du Sud tope ba examen na ye ezalaki kaka na maboko ya mutuel misunga bino moko botala ndenge bawali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki pe emonanaki misunga asungie mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki si lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki
na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kakana kitamba na mutu mwa ekutu vraiment na se maquiller zate a partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien mitualité misunga mokili mobimba mitualité misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye et simbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengi na Kinshasa ke azali malade komi tungisama na yo te benga kaka mitualité misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa ato vali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aise calmement sérément po mitualité misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komi tungisa te luka kaka bandeko ya mituel misunga ezala malade nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $1 ya pamba oyo afuta na misunga ememieti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela eske na mituel misunga tembezali ezate. Loko lambano esi ekpe ya kipe ezwi bandeko mosusu bondi milangai ke babugumestre basituki na pongi mbala moko babandi kosala misala po bazo banga aulu wala ela bango po jantiningo bila mikoloyo azo sakanate bondi milangai azo frappe fort po deja 8 bugumestre baza deja frappe na sanction po bazali ko respecte te o ezali bongo mibeko gouverneur ya ville jantiningo bila pesa ki bango po na dossier etali kinbo peto na yango bugumestre ya komine Kinshasa Rosiki waye kote na ye abeta kipe dada na veni kasavubu kocha penti kopakula couleur mwa lumière po na kuluka tu komine na ye eza la propre po gouverneur ya ville a kote ki tokope avant na toujou na mwende na ye na kiti ya komine ya Kinshasa butala ndenge bugumestre ya komine ya Kinshasa Rosiki wa awali kopakula couleur au wana butu na ndenga kusakana te mwa kombo salongo po komine na ye tango batu bako yana tongo bakute yango propre ndenge mwa pe kote ya komine na Kalamu jiseka dima ye pe avala ki na butu na terrain po na kosala salongo tango bat bakoya na tongo na komine na ya Kalamu précisément na quartier Matongé bakuta pe propriété. On dirait na mboka na biso to pe na Kinshasa ba dabanga kaka fimbu to pe sanction tango sanction yaka ne ba to ebele ba kuma ko banga pe ba lamukaka na pongi ba sala musala oyo jantini ngobila mbaka gouverneur ya ville province ya Kinshasa sali ba bugumestre ete yaka bino po bola mukana pongi Kinshasa engenge Kinshasa ezonga peto buende zalaka. Vidéo du jour na biso ya moko na lelo Dani Esimba les professionnels abongiseli biso nini. Vous habitez ici dans le quartier là, hein? Pourquoi? Non, parce que je te vis de loin, je t'intéresse. Non, je te connais pas. Moi, je m'appelle, ah, c'est vous, maman. Eliane. Quoi? Eliane. Tokomi na suka ya journal na biso ya mokolo na lelo. Merci pour bozalaki ebele ya kolanda biso kasinga ina bino tokutani bongo lobi. Allô? Ngaya wa santé eza misunga. Ah! Hey, okate linga lingala pour na santé mwana. Mon fils, pour ma santé misunga. Ah! Okate linga lingala.
bandeko misunga ezali kokate la mutulinga la te ezali mutuelle de santé oyo epesa meli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akokika ka contribuer na mbongo mukie na fin du mois pour être mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Ce qui est malade, il y a un traité en haut. Alors, Misunga a besoin de charge, il y a aucun besoin de soins dans Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, Do-N, Kalamindité, il y a Misunga. Ce qui est malade, Misunga a besoin de charge pour les soins. Nzambe a kamati molimo na ye, Misunga a s'occuper de mort na Corbia. A te bande ko bazali libanda. Bakoki ko adere bande ko na bango awa na Congo ko ete bazo kaswe awa na mbongo bango bazali ko fu na misunga ta santé c'est ta vie.